Pesi bino ba bonjour, ba sali, ba lusako na bino, iska bozali, zambia mona bino, zambia abate la bino, ezali ngai wa bino mama nek, mama toli aba mama. Bande kuna ngai bokota, bokota kwete, to baksa implis na zoze la bino ba mama na ngai bokota, bokota kwete, to baksa implis ba mama, eske vous êtes là? Oza bien ba mama iska bozana bandaku. Kimia na nzambe eza na mabota nyonso eska ezwa mibino. Lelo mama Nick abotia na ye miziki te. Nazo zela bino bokota, bokota ba mama na ngai. Wete to batsa implis. To uti kota la titre emission na ngai ya lelo. Teme na ngai ya emission ya lelo ezali ye ou bien ezali ye te. To moni ba video bandeko na ngai to tali ba video ya papa na biso mukuna. Lolenge tamboli partout. Lolenge ba video wane tamboli bandeko. Batu ba komeli nga na niveau moko ko banda butu titongo. Bozumo na sobo tena profil na nga bo mona e moko na tse. Na lobye lo mususu e mona fase na tse lo mususu ba papa. Bozali nga confusion moko na mutu. Toza na débat moko ba mama na ba papa awa concerna ya problème ya papa na biso mukuna. Bande konanga na bengi bino bokota bokota fin que to beta sete tozolo bela sujet oyo video oyo ba photo oyo uti koleka na kati internet oyo tamboli ezaki a partir a lobe tambola ki vraiment to tellement débat oyo tozaki nango ti 1h du matin ba mama pona ko sola kaka débat oyo est-ce que ezali ye ou bien ezali yete. Nazo zela bino bandeko bokota bokota fin que to beta sete avant la bande mission na bande kono so bozolo ndangai toza na fondation na biso na RDC bomona nga na yaki na lekaki un mois na yaki na lobaki ete to sunga pote to somo basavon toza na bakoko na biso na kati ya fondation na FOVT toza na bakoko a partir ba mama moko akoko azana zana 93 ans mama mususu azana zana 91 ans reste ba mama batikali ba a partir ya 60 ans 50 ans. Mais biso to kataki to pena ba mama pe ya 40 ba veuve bazana na kata fondation to za pena bana mais ngai na zo beta sujet ya kolobela nanu avant na kota na mission na zo lobela concernant ya fondation na biso eza na RDC na mboka Kinshasa to sunga ka ba mama problème oyo to moni tellement bande ko na pauvreté oyo ekoti na mboka wana ekomi nzala extrême pauvreté ezongi li suna RDC makasi plus koleka ya wana tia ki ba mama na ngai ba papa na ngai. Oyo nyo soza tana quelque chose. To sunga ba mama na parti a 60 ans. Ya touro to sunga bango nyo sote. Ça fait déjà un mois et demi na lobe la ki. Bande kona monta onga na zui. Eza, na kwa kutu kolo bango teza soni. Telma monta moko eza ya muke. Bomoni yango na tinda ki yango te na RDC. Fait to sunga ba loso. To sunga ba loso to pesa ba mama na ba 60 ans. Ya 50, pardon, 60 ans, 70 ans, 93 ans. To pesa bango. Yo mama ni kiyake bande ko beta sete na zolo ba bande ko nanga mitema malamu. Ba mama ba papa o tozaka ka 5 personnes o to sunga ka fondation. Oyo nyo sa omona ke nzamba sungiye mutema na touche. Yo moko po na kata ba video tali mama nini. Oyo liko sunga. O zwi photo ya mama ona oyo liko sunga na kata fondation. O tinde lingai. O pesi monta na soko lingo pesa mama na saki aloso. Ndeko zola na kaka yo na nzambe na yo. Soko lingye loko o kabila mama na ta savon ya pamba. Kwe ta soko la maboko. Kake taliyo, sala fiko fiko fena ba mama wana uponi. Ubi mama niki na ba video weza na FOVT na kati ya FOVT uponi na kati ya Facebook. Otali na page ya FOVT ubi mama niki na lingi na anasunga mama oyu. Mama oyu na lingi mama niki monta na anapesi bo kendeko pesa mama wana. Oko mwana lwenge yoko loba. Lwenge pe video pe ko yaba kula tisao mama na lwenge ba ukepe ko tikla mama wane loko. Bande ko RDC yana ezali ya yo na nga ya moto nyonso. Eza vie privée ya mama niki te pwete na bomba. Na baka inga moko ya mama niki na yede. Tamu bozo mwona mama niki ya zoya kolobela konserna ya FOVT la tisi eza ya mutu nyonso. Ya bana RDC nyonso. Ya ndeko nyonso waza mute mama lamu. Oya monike ya zana posa asunga. Bozali libre bandeko na poto zotala. Povrete oeza na mboka na bandeko ekomi grave. Dolar ekomi 100 dolar ekomi ekvalan ya 19,000 bandeko. Nga na janvier na zaiku neza na 17,000. Di kou e mati. Bazo soufri ndunde komi diamant. Pondwe komi diamant na mboka ana. Ezo sungate. Na okota na misyon na nga ndeko nyo sobo la ndinga zamba mona bino.
Mamani ki azawa na bande ko to soutenir RDC ezana posa ya aide. Tozo tala ba mama na biso ba veva ba o souffrir. Mais ko tala les opesa passe ko tala bande ko susu. Bazona ba bazo yiba ba mbongo na bo pete to lo batin. Ata to kangi mun no ko ngolo lenge nin. To sa obligé to ko lo bakaka. Na ba ki RDC ona ko lo bisana ba baba. Ba baba ba ko tele ma ba ko lo ba pona RDC. Ba mama soke bi ete yo linga ramboka na yo. Oko tele makaka polo ba okanga munoko te. Yonga na ekolo ba concerna totali ya papa na biso soki mukuna. Est-ce que ezaliye ou bien ezaliye te? Totali ba papa na ba papa balobi o oh, eza montage eza yete. Tema to na confusion mo ba mama. Mama ni ke ezaka ye. Ba mama nyoso toli ba mama ezaliye ezaliye. Yonga mani mama ni ke na ko beta sete na tuna bino ba mama boko ma ezaliye ou bien ezaliye te. Ba papa balobi eza montage. Eza yete. Ba mama balobi eza kaka ye. Yoma mamani ki na ye. Oto beta mesaj. To pe sa mesaj afin ke eleka. Na komunote na biso. To mwona ka papa na biso o muku. Na to mwonye nena komiko lo basiko yo. Yoma na otu nelo omo ba ndeko na ba kongole. Toza na sentimente. Toza na ka jamme na sentimente. Pourquoi kongole zaka na sentimente na ekotuna? To mwona papa na biso o efek muku na. Ta mwana. Président Oya Zara na place. Évêque Mukuna bana okena ndako président. Évêque Mukuna bana okende kuna ndako président mona ka etango ayaka afinga biso ba diaspora. Alobi asimba envelope ngana bosa na image na tengala za mta sentimente bande kuna. Na mani po somba nga fopika. Na mona kutu mta somba na RDC wana. Na mona ka te mta somba na RDC wana. Ba oyo RDC zo somba. Ba o ba sala rate ba chômeur. Ba o ba ganarata infanté. Yango erde se fason baba ona opete. Bozo ta tozo ta langa ina bino longe mboka ne zo tambo la biente. Mende kona nga sentimente za na mboka wana. Eve soki moku na bino wana. Aya. Asimba envelope na ye. A wuta pa ya president o a wuta ekolongwa kalate. Asimba envelope baza ina mwasi ne basimba na mwasi na ye. Alo bibino ba diaspora. Hein? Boza jalousie. Bomoni nga envelope na zui yango na nko. Eh, bozo na jalousie pour nous tous enveloppe. Ngai na bino bandeko. Sentiment na RDC. Total bandeko, nous allons souffrir. Total bandeko, nous allons souffrir. To ane oyo, to moni, to kamwe, biso to kamwe, total abandiko lega. Abandiko loba, ba ma benyo so oye leka na RDC, bandeko, to tout nananwe. Pourquoi Congolais a na sentiment? Pourquoi Congolais a na sentiment? To sote la mboka nezo koufa. To rappelle ce qui va évêque Mukuna, ba participa ki pe, na chute ya mboka wana. Pourquoi battre ma tête pour baloba? Pourquoi battre ma tête pour baloba? Le lolo lolo moni ba lali ba lamuki ba moni ke mbongo ba uzo so envelope te. Muto so komi stanga tali envelope ne o envelope ba ne ko ye ezal soute. Abi fona ganga na lo pota mususu susu Felix so apesa so envelope. Po si sema air de sara comme ça. Ki ne chauffer ba ngoso ko yo ba diko ganga. O ba diko loba. O ba diko finga ta o pesa ko envelope pa o kangi munoko. O zo ba te o zo tala mboka te na lo ba na bino ba ndeko na nga. RDC na combat oyo ezobunda RDC mtomta obunda na ndenge naye mususu azobunda vraiment za vrai combat azobunda pona souci ya peuple naye mususu azotala banzala weza na mboka nazobunda na ndenge naye mais mususu azobunda na etaka poni libo pesa ye mbongo ata na poche pourquoi bandeko na RDC tozana sentiment totala papa moko ayaka papa na totala ba boma boma batu na RDC wana abi ah po peuple congolais azane azandenge asala kama kama au contraire. Papa na yabi na bongo li motema na yambi yesu po. Kongola banga akasu muta yambi yesu wa ikaka muta simi miko na yambi yesu na bongo li motema. Na mema boma ki bino. Mema sufri bino. Mema tse bino ba shena na kingo. Meboko yaka. Muta na bongo li motema teto limbi siye. Bo limbi sa akaka. Ifale pe nzambe na paradie. Nzambe na likolo na lola kuna. Nzambe sika vana likolo. Tangu Lucifer. Abane kosa ko mabe. Ifale nzambe. Ano waka Lucifer na limbi siyo teponga na zanzambe na limbi sa Lisfer, vanda non angai. Pona limbisyon, na wako na sete. Bande kona tango nzambe. Azwaka satan, wako kye na sen, zambaye bagitine. Abo abina uvane sika mote. Soko peple kongo le sentiment. Na ba bande kona masoki erde sone kufi, eza biso mo ba peple. Ba tatana biso mo ba vanda mboka, na ba bomi mboka. Po ba tatana ba vanda, ba bitan toro ye, to liye na biso mboko, to nyonga ba peple wana. Po tango toro ye, ba peple waza ba to sentiment. Tamba ko yeba papa no ba opo mamboka ba bomi mboka mboka ndose komi ekufi tamba ko yana bango ba bi a peuple congolais limbisa kana ba ko yana ba ba simba ba miko ba yen
Tobongami motema, système RDC ça comme ça. Yaba nokola le kabongo la motema, to boma boma. Nyonga bango na nzala, boma bango. Mboka no se kweti na se ba million no so RDC mema kende na onde ngolingi. Mais peuple congolais bossa na kana bo pété. Bande ko na ngai. Na bo pété poni total na maloba mutazoloba. Ozota la papa na Yesu kwa komiko bundela mboka. Siko to bana zek moku na so ba zifuma nzala pe sonde ba pesa ka liboso. Ba pesa ya mibali maloba ne ko changer te bande ko na ngai. Basra nan zambete, tota la RDC wana kufi bana babo miyango. Ba paste babo miyango. To bosa ni. To mo bosa na RDC wana. To mo bosa na RDC bande. Wa paste ba ne ko ya. Bande bo pesa ba mbongo ponza ba opambo la bino. Bo li bozo mabala. Bo pesa boye. Ba tu ba mamana ba komi pauvre li kolo akuwa bande ko. Tozo bosa na lopete. Tozo bosa na bande ko nanga. Lelo na ezo pesa nga pasi ba papa ba ya. Nga nga pu papa wanate. Nga nga pe kontra pu papa wanate. Po tota la oye sule kana RDC. Tout la souffrance ouais ça n'a pas de il faut pas papa t'as pas envie qu'on soit enveloppé ça va canisa batala quitter batala qui s'y mette pour battre la pauvreté ça n'a pas de rana batala quitter t'as pas envie de dim na bango enveloppe total la papa ou un évêque ou un ouya bino beaucoup mis ça on est loin hier à chaler maloba malgré ça on va maloba qui t'as pas envie de faire maloba na maloba mokala il faut maloba mokala basé non mboka faut quoi ya et quoi ya oui ils ont pas filmé la RDC tout le monde trop c'est trop bande qu'on a. Combien de bateaux bazo kufa nanzala bande ko ngana mona na RDC na mona na misuanga pourquoi maman dit qu'il ida ko sa la fondation ngana mona ba maman ko voisin na ngana Afrique na ki mona muke maman na kufa na bana na yemi bale bala na likola nzala ngana mona na mona na misuanga maman zo na bana ba kufa likola nzala likola nzala maman père de moi ni likola nzala maman zo mona kangira bana mi bale ya mike mike na ndaku ponya ke ne ko luka mbongo ke ko luka bande ko ne pote ba aide. Maman a kenda kenda ya kate. Bato a kartse babi maman a kina kosa ki ndumba. Ponini azwa mbonga kole sabana na ye. Pendant 3 jours bana ba misumbe na bilamba bana ba lala ba liya kate bana ba kufa. Ngana mwona na misu nga bandeko. Pourquoi peuple kongole landa la sentiment? Kongole, wana sentiment mwoko te mezo leke langa. E leke langa tona. Natala aka komsa bi. Ou kel peuple bazana sentiment komsa? Mouto so wakia zyo envelope na ye. Aye na ye ba diko ganga zolo ba ne ba diko finga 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 ya le kipo ana posa ba pesa ye sentiment na ye bobo sa nana o pete vraiment ça rapasto quand ça bande comme ça te ba souffrir kuna to quand ça te pondre comme diamant na mboka wana et que peuple les ont ma belle kitoko pondre comme diamant bite écoute comme diamant bino ko sana ma belle na ba mo ba ko sala ngote eh mutu moko so ya yibi ne ba million mutu mutu so ko tabi eh pourquoi ngaba ma million na yibate et comme nanga so ko zino pouvoir yo fozo pour na sentiment na yo. Yo yakana pouvoir po yiba po na poche na yo. Yo yakana po yiba ka po na bana na yo. Yo yako yiba ka mwa klamo ka comme ça ba seulement un groupe na bango. Ba yiba ka po na bango. Pourquoi peuple congolais bon na sentiment comme ça? Buzote na Facebook ngana za po moku na. Ngana za po soki ngandi. Mbote pe oza po Nzambe. Nzambe to tere pourquoi to zwa Nzambe na biso to tere première position te. To zo tere bato ba nyonga ka biso ndi peuple moko to ndima esclavage. Bato bazo nyonga biso, bato bazo sala biso koleka, bato bazo lelisa ba mama na biso, ba papa na biso bazo nyonga bana RDC wana. Bozo kote la bango. Bozo kote la bango, boya sentiment. Hein, ils ou sala ngutu. Ba mama ba bina mama dik, ezaka papa wana, parce que afinga ki moko, afinga ki présent o alongwa. Ya mo présent zo humilié. Ya mo présent na assemble c'est comme ça que zo Sophie, mo so ndeni. E ya papa papa ba papa bi non non non, wa ba mama ba bi ke eza yé muta sala yango. Ba papa balobini eza yete yana o montage tellement bande ko troubler nga mutwa et tellement to solo lona na groupe to leba mama ba mama na swabi eza ka yé kaba mama ya moko moko mbabi eza yete presque ba papa nyo swabi ka eza ka montage bande ko na eza la yé eza la yete to za na posa sentimenté to na posa peuple ko le to bi mana distraction et to mona onze eza ba jé ba distraction to ta mboka na eza ke bien te to ta ba maladie o yé mama o eza maladie ya coronavirus ezo tambola. Tout à la bande qu'on a vu sur la pauvreté, vous la vu sur la tolembi, la mitaka la bino. Combien mitaka la vu sur ton monde? Combien de prêts bandara RDC? On dit bah yeba babi, bon moni peuple, oh, poto distrait, bah on tuera na mitaka la. Peuple, on dit tout le la bouzoba. Soba yibi sur la mitaka la, il fait tout la namakamo, il est nécessaire, tout si kakato la ndarate. Tout comme il y a la mitaka la, et mitaka la, et mitaka la, et za mounene, et ouais, ouane za mouke. Bout à la peuple, mouko incroyable. Mais la vie la distraction. Tout la bande qu'on a, est-ce qu'on a besoin de l'écart? Tout à la fin, nous sommes bandes, nous sommes dans la casse de la bête, nous sommes riches, nous sommes dans la salle, nous sommes dans le peuple congolais, boum, aïe, on n'a pas besoin de ça. Quel peuple est-ce que nous avons? Il fallait, biso, tout la mise sur la biso.
Il fallait biso matoy na biso totala nano. Oya yiba ki ba million kuna za na prison. Yé pa yiba ki ba million abinini alingi ba l'exayé mardi makamne koleka. Jugement koleka mardi. Ana posa batu nyonso ba télévision nyonso to focus to sala focus na biso rapport na mutu wana papa wana. Misu na biso totala kaka yé papa wana. Abi eta sana posa peuple nyonso ba tia télévision vraiment oya yibi ba million kuna. Onde bande kuna Congolais Congo na RDC na mbongo ba bande kuna. Mboka neza na mbongo bande kuna ngai. Jamais au pauvreté zo lika na mboka wana. Bande kuna soba kuma kuba fonto ba kuma kutambula kuba likuni pauvreté leka. Tout la mboka na biso ndi ba bandimi na ba okeba kufana wa pauvreté. So na la tuna keso papa na mukuna soka za zo landa na papa e. Tangu yo zo ka envelope, tangu na bolinga bo bundela mboka. Tangu bino bosaki ba église na bino minene bosaki, tangu na bolinga bo bundela mboka bino wa pasteur. Tout elle banaise ba telemaki. Ba bundela ki mboka na bango. Banaise ba kangana ba minoko to ndi bino bokoma koya. Bokoma ka koya so boye bo ka peuple ngwe za kana faible so bo gangi. Po peuple ne koyo kabino. Ezo sunga te bande kono na. Wo ezo le kana RD so za sou normal te. Bino ne ba papa na bozo ba église minene. Tout elle ka yo pasteur wana. Ozo fuka misa so ba pasteur na yo. Ozo so ki na 21 églises. So ozo na 12 églises. Sous on a combien magabli au papa za kana ngo ba papa nyonso bane ko ko tikolo ba envelope na bango siko pe nzambe pe akangi pe magabli wana nzambe pe te kwi magabli te kangani to mwe tikolo ko magabli ne kan tem so nzambe pa kangi po tela we vérité na bino komiko bima kala kala na papa il fallo bimi sala biso ba vérité papa na ngai le lo bandiko yo zo ba vérité le ko peuple congolais ça ne pe sentiment la ndane ka ka to na na pou ba ndi yo la nda biso to pou papa wana. Biso toi contre papa on a boyo landa sentiment. Vous mettez que bande kona nzete hein. Ba mikolo ba loba nzete pa esika bakataka. Nzete o etenga ma pa bakata e koya apeka mupanzi wana. So to bito kota na Bible vraiment tota papa obino obenge. Aza suki avec aza suki nani. Na ezo intéressé ngata za avec. Aza sonne ezo intéressé ngata papa wana. Po ba ba détruire RDC ba détruire niveau mo église et détruire RDC wana. Le lo ko bakangi kwi mituna ba musiko ba ndi ko raisonner bien. Lo ko ba église wana ba magable kangani mitu e komisiko ko sala bien. Papa so ba bimisi yo. Ezala yo te. Ngana za kuna te. Ndi ba mama ba bi ezala yo. Ba papa ba bi ezala yo te. Ngana mani nana nga kuna te. Biso to zo tala. RD so na niveau e komi. So bi ni mozali baba vrai ya nzamba solo bo ngebo ya. Makambo bo zolo ba siko fale kala bolo ba yango. Mais bino bolobaki yango te botaki mbongo première position ni poche na bino bo welela ki bo welela ki peuple na bino te bo welela ki poche na bino po etondo papa oya oleka aussi man enveloppe webi foko saka batu ba en Afrique ponga kutu mwana susu okosa ngaite po biso na susu ezaka i oza o exchange raté kosa na okaka communauté congolais ndo ya ko la enveloppe na yebo moninga ye na azia enveloppe na bino bolingini na pesa bino na azia ngona encore. Maman a pesé ngai na papa ba pesé ngai enveloppe ngana mwasi na ngai yango la tibiso enveloppe le lo papa changer maloba na yo o changer maloba komika papa wana ze kolo boy muto na za comme ça ba kolandela yo ba otiko comme ça te po kalana e falo lo bango o lo baki yango te siko le lo ye o lo bi o bundela peuple na botiki bomba souffrir peuple bozi bozo zo kutu ba miete na bomba za na bozo zo ngo siko ba ko pesa bino ba di ba pesa bino makabo boy bango te li lo ba nzambe bo zo li lo ba nzambe bo balola yango. Eza tsuko moment nzamba zo pia kula binote. Ata yoko bibisa la biso verte vetona. Eza sou necessaire te papa ifale kala wana olo bayango. Kala ifale tele ma olo bayango. Me olo bi yango te. Batompe batombo ki. Barambo pe ya filme batombo ki. Babi paske siko bandiko bibisa verite. Po zo zana po sa peple sko ya kote la yo. Po muna ka peple neza zo bayango fwe kote la yo. Ba papa nangay. Foma bandiko na tola na asantir na te. Papa na sa ba eglise. Ba mou basa la commerce na wangopote mbongo akota na ba eglise. Est-ce que nini Bible zo na biso ke basa na église pote baso rambon Bible zo ba mo clair ba apôtre Paul ba lobia mo clair ba ba basa na mutoki na bango serait bino pe o ba ko côté ni lo banzambe ni lo banzambe zali gratuit et serait bino pe sa mo gratis Bible lobia mo clair ba ndeko na bino bo yebo komi côté ka lo banzambe bo na mi ndele ko teleke na ba mi ndele ba o filmer bino ba acto bo sala. Mais le RDC de l'Obanzambe, comme un bon, vous êtes à l'Obanzambe. Faut vous dire pardon. Faut vous repentir, ma papa. Faut vous dire que vous avez dit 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 papa vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit papa vous avez dit que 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 vous avez dit.
bozoya ba mama bazaba pauvre bozoso ba makabo na bango ba mama bozoso ba mbongo na bango bozoso ba dim lelo l'église quand même boyo bimisa biso vérité ba ne ba ondimo ba ba ondimo fo bazaba folle ba ba ondimo fo bazaba zoba vraiment ngana ondimo ngote ngana ondimo ngote po bo détruire mboka na niveau mo église contribue na ko beba ya mboka na na ba passer ba contribue na ko beba chita mboka na ba ndeko na lelo papa oyé nzamba ko mo bimisa misa na bino oyé ko mo banini. Oh, yo sa mwana nzambe, okomo bin sa vérité. Soko za mwana nzambe, bozo msa ba mbongo ba mama na bolia. Ba mama ba kuma pofwa, bino bo kumba riche, bo kumna vie bien. Bozo tamo ba kara bien. Bozo ba ke, eo, ba mwa ba mwa ba kondyon ba detrui mboka. Na bino pe, tango bozo so makabona, wobo detrui mboka wana. Apote pona ba ki ya, abi li lo ba nzambe za ofele. Li lo ba nzambe ba tega ngote. Yo ba paste, bo kumiko sa ba magablo partout, bo sal ba 20 eglise. Vous allez l'église dans le partout pour ni papa wana ba repé sa bino ba enveloppe ba papa na bokabo ba pasteur na bino li lo banzambe boteki lo banzambe so comme moment nzamba zo beta bino ba lo biete bino bo komi lo kwa bo sale la ki bo sale la nzambe bo sale la mokili bo sale la nyoso bo sangisi partout moment wa komi nzambe si kwa komi ko frapper bino ba misa na bino bo sake ya molile komi ko mona mi so bato après ba benga bino lo banzambe fo bo ko saka bato ba olanda bino. Beaucoup sera bateau bazandeng monabino. Eh papa na suko ko ya ro banin. Eh ba ko senga makampo na sala ke yangote. Etali bisote. Etali bisote parce que mboka eza déjà ko beba. Mboka eza ko beba. Suko mboka na poezo mo bandeko. E komi comme ça ba mama ba o souffrir. Ba mama tel me bana pauvreté. Ba mama tel me bana passe. To moni bino te pa ba okene ko sunga ba mama na bana pauvreté. To moni bino te ba passer un peu bokene ko aider ba moto moni te. To moni te fale bino. Bozo botongisi banda kuna bino botongisi. Bosali ba temple na bino minene bozo ba mbongo bino bo tongisi ba ndako na boke zomse ba mamana bo ba mama e to nyoko la kibino ba mama e to esenga bino pardon tellement biso ba passer to komne ba ndako bien to ko ba riche ba mama nyoso to zwaki to e kozongisa ba ndeko na bota ta lilo ba nzambe kote ki Jesu ba ne kote ya tango ba to ba nzima ki Jesu ba ko ki lilo be tusha ki bango e tusha ki bango ba ki ne kozongisa biloko ba zwaki moko mi bale ba zongisa ki pa ya bato. Oui, parce que nous pouvons contribuer à ce qui nous a dit. Et bien, papa, nous avons dit que nous avons dit que nous avons sentiment. Tant que nous avons dit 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 que ba tumu ndu te ba kina ofilme mindele bazuba kamya ba botela mboka o RDC longe zone dimanyoso botela longe ba église détruit to mona ki ba velo ba papa ba zoko tika ba velo pina bango bo kaboli ba gablo partout po ba kotika na bino mbongo po bino boko ma ba riche ba nzamba sana misu mususu nzamba zo mona nzamba zo tela bino ba pasteur RDC longe ba détruit mboka na to tela mindele ba tela bino ba les reportants ba bino bongo na mitema ba pasteur RDC le lo nzamba ko mo bimisa bino boko mo bangate. Beaucoup mieux bangate. Maman, où est comme maman Zambé? Toi, tu kan Zamba ça mon sanaï. Papa, ezala yom to sala kiamo. Ezala yotem to sala kiamo. Maman, où toi, tu qui maman où est en Zamba telemi. Bande ko nanga maman où est maman sentiment te peuple congolais. Maman, où toi zana maman moko bat bazo koufa. Maman où est malade et telemi. Bande ko nanga tambo to zo mona wa video na ezoya makamba soni bande ko to tala ka yango te. To fasse yango. To tala buzoba ko zo ka mboka te biso. Total a mis son abisso na RDC wana. Total a na souffrance wa maman abisso ba o souffri. Total a na souffrance wa papa abisso ba o souffri. Total a posa mboko ane kene liboso ba ndeko nana. Mouma kweza mouma te abu zoba. Peple komo le souto lingi mboko ane kene liboso. Total a kama bete abu zoba tele kana mboko ana. Mouma kwa mboko eza na kukufa. Mboko eza kwe na se ba ndeko nana. Mouma kwa tona posa mboko ana emata. E tambola. E kuma kukene bie. Tona posa ba tipa kuma kolia bie. Lulingi ba mboko ane soza. To na posa mai oya pamba e komo na kola pasi batu msumo muna na mungi na tongwa ana posa mai ame na mai ko zwezate muto na mungi na tongwa zana nzala eloko ko lia ezate bano to tala ka buzoba to ta mitakala est ce mitakala no baola sa biso na internet to bana ko tala mo depuis kala to ta to lembi yango to asu na posa ko tala mitakala te to na posa mboka na biso e ke ne liboso papa ona asala ngwa sa te zo intercept biso to poye to azana e faux pasteur to landa ite parce que soka za ki vrai hein. Vrai à sa divorce. Tant que yon dimi et on dimi au tele makalilo ba li soki li boso bo limbisanga. Li boso ya peuple ensemble. Apôtre Paul a lobi yango. Yon dimi benga ma pasteur. Soko lingo benga ma pasteur. Faut qu'on dimi ma kotambola.
Tambola tout toi afin que bato ba komona misana na yo. Yo tambola afin que bato ba komona misana na yo malamu ba kolanda misana na yo. Yo nzimi o divorce na mwasi na yo. Point d'interrogation. Nini oyo divorce na mwasi na yo? Yali boso mutayi bya mwazate. Okeko kwe na secrétaire na yo ke ko bala ye. Omona ke oza faux apote pour la vie soki o lingi mwasi na yo to lingi o divorce na mwasi wana oza ozo benga mosala na Nzambe. Ndima oza la scène. Ndima oza la yomoko. Kino mwasi wana kokufa. Tango mwasi wana kufi, bemo bali wana kufi. Apre oko bala, oke ko bala. Me yo ozo tambolo, sisi Biblia maboko ozo teya batu. Esengi batu wana bako tala misana, opote bako ya kolana. Botaka beglizo na ipungisi batu nzela na nivo moko. Bandimi no bako osa divorce, wiba ana bako bandimi. Me yo oza pasteur. Yo oza li, oza maître. Oza li boso ya bandimi na yo. Yo fo let's exemplaire na kata eglizi wana. Yo le sais exemple te papa nanga. Toka mo nga na oka moate, so te moni, o mutaka lenza yo za yo te toka moate. Parce que oza faux, oza vrete. Ozo na mwasi na otikiye, bo kabwa na mwasi na yo kezwa mwasi msu sekate na yo baliye. Me nzete, o baka ataka. Nzete o etengama. Tango nzete etengama ndeko, nangi kwe ka pa etengami te. Pa etengami ya mwe kwe ya ka. Ba tuwana so ba piyeje yo, bako tala nini yo linga. Babi, ah, boya mwasi na ya pasteur, ah, boya mwasi. Eh, bako landaka nivo anati. Ba, tout ala ba prêtre katholique yoto ofinga. Prêtre katholique, tam ba o prêté serment na bango. Bandimi baza na bango, baza la comme ça. Bandimi pou bandimi ta ba tiaka comme ça. Dimi a prêté serment na aza la selle. Ti li ou a koza la comme ça. Malgré ba, tozo mouna ba pédophile, ba makambo ebela bozo bezo leka. Tout ala nante men. Bino ba tam bozo ndi ma bondi boza ba pasteur. Me tam bo la bien. Tam bo la me koke kolia ba mbongo te. Yo ndimi ba soupesi yon bongo la tsi ba tu enveloppe ote na poche. Après 10 ans, ou le kili soussou, ne toza vwa ba zo bako. Toa ba zo ou le kili soussou, bandi ko chanje ma loba na yo. Eh, to lingi mboke bon, liboso ou eba gite mboke zagi biente. Liboso papa nan, ou eba gite mboke zagi biente. Siko loko ba kangi eglise. Siko moutu e bandi ko rezone bien. Ou ye siko ko lobe la banane. Ou ye ko finga banane. Men siko to loba ni, tso ba la tsi mouta kani za yo, te zo interse biso te papa nan. Parce que yo liya ki mbongo na bango. Et ça, le coq, ça, pas de na diable. Mais si mes papa, à si mon la tibiso misa na yo, aux anoy en zambete, aux y moi snao an aliboso yotika, ou mi kolé ni moi son alélaka. Kolé la nini bandeau na ou moi saliboso papa na tika, lela ki lolenge nini. Ou tike pour l'onda secrète na yo. Mais ba mou bato ba rota pour ba piège, ba ou piège ou pété. Ba bi l'on y a linga tatana, ah, c'est qu'a linga basi. Ba ou tel témoignage à biété, ba ou tel au salon à commerce à l'église. Béglise à la quoi chaque mois, ba papa na fouba ou pèse à banvelope na bango. Mbongo wana ba yo upesa, kwa isa yo. Isa yo te. Mbongo wana ifa iba mbongo bozo kwa ba pasteur, ifa iba zungi sa angwa bandimi na bino eglise. Mbongo bozo ifa iba zungi sa ba mamana ba zo ba pauvre. Paske bino ba pasteur RDC, bo kontribuye na shit ya RDC. Boza na soni ifa mako leka fama. Nga koutu na otama luba na bino, bo luba maluba bien ou bien lukute, zo interse moutute. Bo kene bo leka, bo senga pardon. Totala ki papa mo pasteur, leka ki azo lela. Abiete to soufri peuple na niveau mon papa na zolela. Abi moment oyo il fait to bon la mitema. Moment oyo ya coronavirus c'est sauté abi sauté. Moment oyo coronavirus c'est sauté abi sauté ba pasteur RDC. Bozo konti kala buso bana bino. Bozo konti ba salté na bino vraiment. Ya on passé moko lo baki. Abi était moto o za diable. Diable ko fo na eti ya ko kenen enfer. Po za na mission pour kenen enfer. Et lo ko moko te ko changer. Moto o za na ya nzambete. Moto na mutana mokilo na mission na e. Ce que mutu musu ayi na mission ayi ana mokili opota sala nzambe kino mutu na o continue côté ali lo banzambe na ndenge ya solo ce que mutu na ana mokili o mission ayi zapo a détruire li lo banzambe kino ata problème anga lo lenge nini ye aya na yaza na mission ayi pota détruire li lo banzambe ya moto ota la bible lo bi jesa lo bakia botelemi na porte ya lola bino mo kota lola te me botelemi pote bo empêcher ba nzambe pote ba kota lola te bible lo bango clair. Mingi ba misusu bazo ya na ndeko na ngai. Oyo zo landa bilandela na sentimente. Nde musu ayene na internet sa telemi azo ganga. Na azo ganga po wapesa ye envelope. Po eta meza na envelope. So wapesa ya envelope, envelope ya ngwe ko kange munu kupuwa lo bate. Aba na ko ganga telemi azo loba. Po tanga ozo envelope abosa ni binu eh. Abosa ni binu po azo na posa mbongo. Me ba misu pe ba timba ba tali ba bi a. Oyo zo landa po na mbongo to wapesa ete. To wapesa ete ba ndeko na ngai. Tout le monde a senti maté. Si tu as libre église, on est dans la RDC. Si tu as libre de la RDC, on a. Moi, je passe à la RDC. Je suis depuis longtemps. Je suis de la peuple. Pour peuple, ils ont souffert. Mais tant que tu as quitté.
bandima ki ba lena bango mbongo bandimu kutu bakesa la ba pacte na bango ba te bango na ba poche na bango bali na soucier peuple te siko lelo lo ba moni ba kumi ko souffrir peuple va na ndako zo le église te po ba kangi ba église mais kanda na ba ba pasteur na ba ko sala réaction na bango po te sera ba zo mbongo et sera commerce na bango e kangami to ko tala ba réaction na bango siko sera ba ba ki vérité te na ba vérité na ba mensonge ni so ko ma ko bi ma bande ko na moment ko ko bi moment nzambe to tika nzamba sala mo sala na ba peuple congolais to za na sentiment te bande ko na to na nda sentiment te peuple congolais to ko mi a ona to moni fo ma zo bunde la kala kala na ifa ba bunda kala wana mboke za na shit ifa le ba bunda ba bunda te ba kanga ki mi ko na ba bandi ma ki ba zo ba envelope bandi ma ki ba zo ba mbongo lelo lo lo ko peuple congolais andi ma ne ka ka nyoso peuple congolais ala ndaka ne ka ka nyoso bande ko na mais biso ba na poto surtout ba na suisse mona si so sumbe na kombia ko ko somba ete bando bolandinga toza la sentimente total kama mboka na biso mitaka les intercès biso te moma auto na posa ko la na sentimente moma obiso so miso na biso ezota na RDC ona bande bolandinga nzamba mona bino nzamba pambola bino esika bozali kimi na nzambe eza na mabota nyoso eza la ye ou bien yete ezo intercès biso te biso tozota RDC bande bolandinga nzamba mona bino nzamba pambola bino tota na mwanda semi wa telemi azo bundela RDC bokangi ete bote na prison Mwanda sem to moni pa ni ali akimbo. To moni mwanda sem place nini oyo mwanda sem asa ki buzo bali ki bambo na bango. Bande mona nga vraiment total logique al kampa ezali. To zota la bino peuple congolais. Nzamba mona bino. De gros bisous, bye bye.